kumama yawe kumama lelo yoe kumama lelo yo kumama yawe kumama lelo yoe kumama yeswe kumama lelo yoe mobundi molonge kumama lelo yo bongina lokumwe kumama lelo yo Zamba baliase kumama lelo yo Zamba batomae kumama lelo yo Papa tokende ko apie kumama lelo yo kumama lelo yo mama zambe kumama lelo yo mama yesu kumama lelo yo Paka babwaki motole kumama lelo Paka babwaki motole kumama lelo babwaki na makolo ya Yesu kumama lelo lokumwezongela Yesu kumama lelo yo kokundangana mabelete kumama lelo kundangana libanga kumama lelo kwete na sekwa kumama Zambe apambola bato banso oyo bazali kolanda biso na tango oyo na kati ya chaîne na biso ya YouTube esengo ezali kozala na bino lisusu na temps oyo poto partager muke makambo oyo etali liloba ya Nzambe lokola na yebisaki bino ete tokomi na temps malamu après coronavirus après komona makambo nyonso ezo salem après ba situation nyonso oyo tikoleka après ba confinement après batu nyonso balingaki bakanisa ke monde kosila monde kokufa meto zongi Nzambe wana na bolingo na ye tokokanga monoko te il faut tozonga epai na ye pona kolakisa ete Nzambe aza na bomoi pamba te na minute oyo ezala ba président ba roi bakokaki ko freiner mupepe ya virus oyo te bazangi kutu ndenge ya kosala bango nyonso ba se confiner mutu nyonso a se confiner mutu nyonso alati masque pona kolakisa ke mutu nyonso aza incapable ya kopesa solution yango wana tozongi sikoyo pona kopesa lokumu na oyo aza capable ya ko réaliser ba grandeur na ye na kati na bomoi na biso oyo aza kopesa biso sikoyo mayele po ete tozala topesa ye lokumu yango nazoyemba nalobi ke bampaka babwaki motole bampaka nini ba président ba roi ba ministre babwaki motole lokumu ezongela kaka Yesu yango wana tozolobela makambo ya Nzambe tokoti na siko na makambo ya Nzambe yango na memeli bino 3e testament. Pourquoi na memeli bino 3e testament? Na memeli bino 3e testament parce que tozala na 2 testaments oyo bosi bo vivre yango 1er testament na 2e testament. Tango tozoloba testament ezali par rapport na ba héritage. Tozana bato oyo ba hérité testament ya premier ba hérité biloko ya premier testament oyo eza alliance Nzambe asalaki na bato ya premier testament ba héritaki eloko moko boye po testament nyonso soki moto apesi testament eza po moto a hérité quelque chose tango ya kokufa moto wana bapesi eloko wana mais testament wana déjà ese esalemi yango eza premier testament toko détailler yango na kati ya émission na biso. 2e testament pese salemi eza pe na héritage nango toko détailler yango na kati na chaîne na biso lelo nga nazomemela bino 3e testament oyo eza pe na héritage nango mais nano bozwi yango te nano moto ata moko atikali kosimba yango te. Pourquoi? Parce que na minute ndenge toza boye bato ebele bazo se réjouir na 2e testament bato ebele bazo se réjouir na 1er testament mais 3e testament moto ata moko te atikali ko se réjouir nango yango tozo senga Nzambe asunga ba oyo bako comprendre makambo ezali vraiment esengo soko kufi oyoki makambo te ndeko nango keli felo nako détailler yango soko kufi oyoki makambo te keli felo parce que bomo inayo etikali kokutana na 3e testament mais lelo nazo zongisa bino après coronavirus na zongisi bino na 3e testament. 3e testament ezali alliance ya Nzambe. Même 1er testament ezapé alliance ya Nzambe. 2e testament eza alliance ya Nzambe. Mais parmi ba alliance wana alliance oyo eza ya fort, oyo eza ya
kokutanisa mutu na nzambe ya solo o nzambe aza éternel eza alliance oyo na milbino ya 3e testament puisque alliance ya liboso eza alliance oyo soki totangi bible na mukanda nasi natangela bino nasi natia bino makambo wana mais nazongeli yango po ete tokoka comprendre soki totangi bible na mukanda ya Galate 4 verset 21 ezoloba boye yo pe nakosenga mingi yo pe otanga pe bible na yo Galate 4 verset 21 elobi boye nazotanga yango na kombo na Yesu. Dites-moi vous qui voulez être sous la loi, n'attendez-vous pas la loi? Car il est écrit qu'Abraham eut 2 fils, un de la femme esclave et un de la femme libre. Mais celui de l'esclave naquit selon la chair et celui de la femme libre naquit en vertu de la promesse. Ces choses sont allégoriques, car ces femmes sont des alliances. Des alliances. L'hymne de mots Sinaïn enfantant pour la servitude, c'est Agar. Et car Agar, c'est le mot Sinaïn en Arabie, elle correspond à Jérusalem actuelle, qui est dans la servitude avec ses enfants. Agar, Barobi, eza alliance, Nzambe asalaki, azana bana nae, bazana kati ya servitude, bazana kati ya boumbu, bazana kati ya esclavagisme, baza boumbu, tilelo. Yangwana eza première alliance. Deuxième alliance eza alliance ya Sarah. Wana eza alliance Sarah, Nzambe asali ne ba promesse. Mais ba promesse Nzambe asalaki na Sarah atikala ko réaliser yango te. Po Nzambe abaki akopambola Abraham na nzela ya mwana naye oyo ye akobota. Abraham siko tango ayaki kobota, soki totangi na Bible balobi na mukanda ya Galate kaka wana. Galate 3 verset 16 elobi boye. Or, la promesse a été faite à Abraham et à sa postérité. Il n'est pas dit aux postérités comme s'il s'agit de plusieurs, mais étant qu'il s'agit d'une seule, et à ta postérité, c'est-à-dire à Christ. Babi postérité Abraham et à Christ. Or, Abraham a botaki Christ na Sarah. Abraham a botaki Isaac. Et c'est qui postérité, il y a à Sarah. Nde mwana naende azalaki héritage pona Abraham. Ça veut dire yenda ngaki azwa testament ngaki tikala pa Isaac. Tonga tomona awa Abraham apesi héritage pa Isaac, mais awa Abraham apesi Isaac te apesi nani Christ. Or Sarah atikala ko bota Christ te. Mais Abraham andimaki ke Nzambe akopambola ye na nzela ya mwana na ye. Yango wana tozozonga sikoyo tolakisa bino ke malgré Sarah abotaki Isaac, mais Isaac atikali ko se retrouver na kati ya promesse oyo Nzambe apesaki na alliance oyo ezalaki na Sarah. Ye azalaki kaka kozwa Elikia, mais Elikia wana asukaki kaka ndenge wana azwaki yango te. Yango wana ezosenga lelo bana na Nzambe nyonso bofungola matoi po makambo ekoloba mawa eza makambo ya motuya mpona tina etali bomo ya motu nyonso oyo nyonso akolanda makambo oyo nyonso akokota na kati ya makambo oyo akovivre alliance wana puisque Nzambe akopromete yo eloko na mukanda ya Jérémie 17 verset 4 elobi boye bana na Nzambe yo mpe fungola Bible na yo na mukanda ya Jérémie 4 verset 17 elobi boye tozotanga yango na kombo na Yesu yo mpe fungola Bible na yo tanga pamba te lelo oyo bato ebele balingi Bible te balingi kaka Nzambe pasteur loba sakola likambo. Jérémie 17 verset 4 na otanga yango na kombo na Yesu elobi boye tu perdras par ta faute l'héritage que je t'avais donné. Je te servirai à ton ennemi dans un pays que tu ne connais pas, car vous avez allumé le feu de ma colère et il brûlera toujours. C'est-à-dire quoi? Nzambe ko pesa promesse que nakoboti sayo nakosala boy, mais o perdre yango nde eloko Sarah salaki a perdre yango. Tango a perdre yango, ole Isaac nde azwa héritage, mais mutu aki kozwa héritage ezalaki Christ. Or Sarah atika kobota Christ te. Christ mutu atamoko kobota ete. Pamba te Christ azalaka mwana ya Sarah te. Christ mukolo mwana azali to tanga Christ. Na mukanda Hébreu 10 verset Hébreu 10 verset 5 elobi boye. Moninga mikati na nkolo yo petanga Bible na yo. Hébreu 10 verset 5 elobi boye. C'est pourquoi Christ entra dans le monde. Christ entra dans le monde. Ça veut dire Christ azala quitté. Liboso azala ki na été. Mais babi, c'est pourquoi Christ entra dans le monde. Dit, tu n'as voulu ni sacrifice ni holocauste. Tu n'as voulu ni sacrifice ni offrande, mais tu m'as formé un corps.
qu'il y a formé un corps. Nani a formé un corps. Est-ce que corps, mutu a formé que eza Sarah? Est-ce que makila ya Sarah ekotaki na kati ya Yesu? Est-ce que mwana oyo Christ Sarah okobota? Non, Christ aza mwana Sarah te. Ya lobi boye na mukanda ya Jean toyoka Jean ndenge azoba Jean 8 verset 28 elobi boye Jean 8 verset 28 elobi boye balinga mikati na nkolo totanga Bible eloba Jean 8 verset 28 elobi boye Jean 8 28 awa toza na acte bo excusez ngai Jean 8 28 elobi boye Jean 8 28 elobi bo excusez ngai na kotaki na Jésus donc leur dit: quand vous aurez élevé le Fils de l'homme, alors vous connaîtrez ce qui je suis, et que je ne fais rien de moi-même, mais que je parle selon ce que le Père m'a enseigné. Jésus donc leur dit: quand vous aurez élevé le Fils de l'homme, so bozui mwana mutu botomboli, so bozui Jésus botomboli, nde bokoyeba azalaka naye. Ça veut dire Jésus oyo tozoloba wa so botomboli zoka nde azalaka Christ. Mais si so bokitisi atikali ka Jésus aza kutu izaki te. Yango wana ekosenga ke lelo ndenge tozoloba boye toluka Christ po Christ tango akoti na mokili akotaki na libuma mutu te. Ya uti na ye likolo akiti na se po Nzambe ye moko nde atindi Christ. Or Christ wana pozwa ye okotala misu na sete. Mais batu nyonso oyo balanda Abraham bo balanda Sarah misu na bango ezali kotala na se. Pourquoi bazo sala na se? Parce que bazo ozela Nzambe abimisela bango mwana ya se. Mwana uti na putulu, mwana uti na makambo na biso, mwana uti na biloko na biso. Or nyonso biloko wana nyonso ekoleka. Christ eza biloko na biso te. Christ eza makambo na biso te. Christ eza makambo uti likolo, makambo ya Nzambe. Po makambo ya Nzambe eza makambo ya biso te. So to se baser na makambo na biso, to ngi makambo na biso to tanga classe. So to ngi makambo na biso to respecter bokoko, ba makambo kirikiri, to sala ba kutime wana makambo na biso. Mais makambo ya Nzambe eza kutime te. Christ eza makambo ya kutime te. Yango wana ezo senga lelo ndenge tozolo baboye. To yoka biso nyonso to landa Christ. Pamba te na mukanda ya Romains 10 verset 17 elobi boye. Romains 10 verset 17 elobi: ainsi la foi vient de ce qu'on attend, et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Ce n'est pas ce qu'on attend ne vient pas de la parole d'Isaac. Mais ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Or Christ aza mwana ya Sarah te. Mais bato ebele lelo balingi Christ te. Balingi Christ te pourquoi? Parce que mukanda Acte zolo baboy. Acte 4 verset 11 elobi boy. Christ bato balinga kaete yoka. Jésus est la pierre rejetée par vous qui bâtissez et qui est devenu le principal de l'angle. Jésus ezali banga oyo bato balinga kotonga. So lingi otonga, ole otia fondation, otia moboko, oyo ezali Christ yo tiki yango. Obwakisi yango ba oyo balingi kotonga akotonga na nini? Akoluka zelo, akoluka makambo ya biso, makambo ya pamba, makambo ya se, makambo ya buzoba, makambo ya bonyama, makambo ya famille, makambo ya kutime, ndia bandi kotongela yango bomo ya bato. Makambo ya kolakisa ka bato tala ndoki nde oyo, onde mama no ndoki, onde tata. Babilo bana nyonso na eza Christ te, eza makambo na biso. Or makambo wana ekotikalaka jamais ko libérer bato. Ekotikalaka jamais ko pesa bato confiance et pas Nzambe. Nzambe akolinga mutu te po lakisi mama na zandoki. Nzambe akolinga mutu te so lakisi ke mwana na alokaki ye. Nzambe akolinga mutu te po lakisi ke akende poto. Wana ezaba makambo na biso. Bato bakendeke poto, bato bautaka poto bayakawa basambela akutu te. Yango zo senga sikoyo biso nyonso ndenge tozaboye toluka Christ. Tokoluka Christ ne toyoka Christ. Po soki toyoki Christ te yeba ke biso nyonso tokuvi tokeli felo. Okozala na Ismaël, okozala na Isaac, okozala na Jésus, okozala na ba Mahomet, okozala na Bouddha, ozala kimbangu, babiloko nyonso ana. Eza biloko oyo Nzambe yemoko na mukanda ya 1 Corinthiens 3. 1 Corinthiens 3 verset 18 elobi boye. 1 Corinthiens 3 verset 18. Yo peut tanga Bible na yo boye. Que nul ne s'abuse lui-même. Si quelqu'un parmi vous pense être sage selon ces siècles, qu'il devienne fou. Wana
1 Corinthiens 3, verset 18. Que nul ne s'abuse lui-même. Si quelqu'un parmi vous pense être sage selon ces siècles, qu'il devienne fou afin de devenir sage. Ça veut dire, ceux qui ont la sagesse, oh, il y a sagesse à siècle. Oh, tu as dit makambo ya Bouddha, tu as dit makambo ya Kimbangu, tu as dit makambo ya Lumumba, tu as dit makambo ya Mobutu, tu as dit makambo ya prophète, tu as dit makambo ya père spirituel. Mais tu as dit découvrir Christ. Il y a que tu as dit ma boma devant Zambé. Et c'est ce que tu as massage, tu as massage pour nani. Ce que tu as dit, tu as Christ. Pour Christ, aza mwana ya bisote, aza mwana ya marite, aza mwana ya nani ya sarate. Mais balobi Christ wana nde aye kozwa sikoyo héritage ya Abraham baninga mikati na nkolo. Or tango Abraham azwaki Agar abota Christ te, tango Abraham azwi Sarah aboti Christ te, aboti nde Isaac, et pa ya Agar aboti Ismaël. Mais siko na minute yozo kangama onga na za mwana ya Abraham, ngana za mwana ya Abraham na mama nini, na mama nini, puisque ba mama bakeseni yango ezosenga sikoyo na minute yo ndenge tozolo ba boy ndenge to bandi makambo, ndenge to bandi 3e testament mato ifo fungwama bato bayoka makambo ya Nzambe, bosibo yoki makambo ya bomoto, bosibo yoki makambo ya bonyama, bosibo yoki makambo kilikili ya bokoko bokangi yango pe bobalati yango bosali yango ekiri bokomi o mangomba na biso toza 100%, biso toza boye, biso toza boye. Mais na minute to memeli bino sikoyo révélation ya Christ ezali 3e testament à partir à Abraham. Oh Yesu. Pour la nini tozobela na révélation à partir à Abraham. Pourquoi Abraham? Bon, Christ a dit que ABC ba pharisien biboy avant que Abraham azala, avant que Abraham abotama ngana zalaki. Wana zana Jean 8 verset 57 wana. Jean 8 verset 57. Nalinga mikati na nkolo tanga Bible na yo poza kuna ko bate. Les Juifs lui dirent, tu n'as pas encore 50 ans et tu as vu Abraham. Jésus leur dit, en vérité, je vous ai dit, avant qu'Abraham fît, je suis. Est-ce que moi na boy, moi na oyo azoyi sa tata na kia, avant tata na ngaza ngana zalaka. Au moins moi compliqué. Au moins difficulté ya Christ. Avant qu'Abraham azala, nga déjà na zalaka. Bon, siko Abraham aboti Jésus ndengeni. Siko eboteli ya ndenge nini wana, yo bota mwana yebisa OK, yo papa avant yo ozala ngana zalaka. Yango moni eza compliqué. Siko yo oko répondre ngandeni. Pour Jésus arubi kuna toti kotanga na Galate 3 verset 16 balobi Jésus autaki pa nani ya Abraham. Abraham nda botie. Mais awa Jésus abike avant que Abraham azala ngana zalaka. Bon, boye bisanga nano. Na tiki na pesi mi numéro nanga bo benga nga bo expliquer nga makambo wana. Mwana ayebisa yo ke avant que yo papa ozala botanga ngana zalaka. Ça veut dire nga mwana pe na bota papa. Voilà okobani azwi papa moko akala azalaka décomposé zalaka Christ. Non, or Christ balobi il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Expliquez nga siko ezolingi kobani. Yango na miti to memeli bino 3e testament pour na ko découvrir bolamu ya Nzambe. Pour na ko découvrir o ezali liloba ya Nzambe. Biloko nyonso wana eza bolingo ya Nzambe, eza maloba ya Nzambe. Senge to découvrir yango, so to découvrir yango to kufa ke lifelo po ete Nzambe atindaki mwana na ye. Na nzela ya mwana na ende to kobika. Na Galate kaka wana. Toke na Galate 4. Galate 4. Toke na Galate 4. Totanga na verset 6. Galate 4 verset 6 e obini. Bana Nzambe tokomi na ta Nzambe, il faut totanga Bible. Bible nde loba. Et parce que vous êtes fils, Dieu a envoyé dans nos cœurs l'esprit de son fils, lequel crie Abba, Père. Et parce que vous êtes fils, Dieu a envoyé dans nos cœurs l'esprit de son fils, lequel crie Abba, Père. Comment je dis différence encore? Tant Abraham, azali kobota Jésus, azobota Ismaël, azobota Isaac. Awa Abraham azalaki koyeba teke nzoka nde mwana mosusu azalaka liboso na ye, mais azalaki wapi na kati na libumu, na kati ya motema. Po Christ balobi boye batiaki esprit na ye na kati ya motema. Mais bato oyo baza na Abraham, bato baza na kondima, po Abraham eza tata na biso ya kondima. Tata na biso ya kondima bazondima na motema te, bazondima na libanda ya motema.
de omoni lelo bato ebele baza na kati ya Abraham babota na nzela ya Ismaël babota na nzela ya Isaac mais batikali ko découvrir Christ Christ abotamaka na libanda ya motema te abotamaka libanda te abotama nde na kati ya motema et parce que vous êtes fils Dieu a envoyé dans nos cœurs l'esprit de son fils lequel crie Abba Père ngai oyo tata parce que na kati ya motema nde Christ azaka Christ okokuta libanda ya motu te so ba biso ke kende Christ azakuna mukanda ya Jean lobelango nano Jean Luc 11 Luc 21 verset 5 Robinin Luc 21 verset 5 Balbiboué comme quelques-uns parlaient des belles pierres et de l'offrande qui faisait l'ornement du temple, Jésus dit, les jours viennent, les jours viendront où de ce que vous voyez, il ne restera pas pierre sur pierre qui ne soit renversée. Abi mukole koya, o bozomona kongenga, bomona na ya ongenga, bomona Ismaël, nanya kongenga, bomona Isaac. Bizaki bato basi bayambi Isaac azaya kongenga bato basi bayambi Jésus azaya kongenga basi bayambi ba prophète kongenga ça veut dire quoi bazui ba mayele wana pierre sur pierre ba moni ba mabanga wana babi abi nyoso wana bakosani ba ko renverser yango pourquoi ba ko renverser parce que Jésus a moni ke makambo nyoso wana eza ba makambo bato bazolo ba libanda ya motema et lui demandera maître quand donc sera arrivé-il et quel signe connaîtront que ces choses vont arriver? Jésus répondit, prenez garde que vous ne soyez séduits, car plusieurs viendront à mon nom, disant, c'est moi, et l'état approche. Ne les suivez pas. Oh, baninga mikati nankolo. Alobi mingi bakoya na kombo na ngai. Unga nango ekoki, bolande la bangote. Banani bakoya na kombo na ba Ismaël, ba Isaac. Banani, ba prophète, banani, ba mbikudi, banani, ba père spirituel. Oh, ngai Christ. Oh, ngai na Yesu moko abimeli kote kuna. Biloko nyonso Yesu abi bolande la bangote. Yangwana ezo senga sikoyo ndenge toza boye mutu na mutu esika azali oyebake na minute oyo Christ akoti nanu te. Christ atra dans le monde. Monde nini? Ayekoti na kati ya motema. Po na motema na yo Christ azate. Christ oyo azali pa na yo eza Christ ya libanda. Oh, Yesu asukolaki makolo. Yope uzui makolo sa nini? Osukoli. Yesu akendeki na Jerusalem. Ok, uzui visa, ok Jerusalem. Yesu atambolaki likolo ya mai. Yope olingi osimba mai okatisa. Eza biloko eza libanda na yo. Ba mai wana nyonso. Yesu aliaki lipa. Ozui lipa olie. Eza biloko eza libanda eza na motema na yo te. Or biloko nyonso wana ezosalema eza ya libanda. Or nzambe atindaki mwana naye na kati ya motema. Eske yo na kati ya motema so ebi place mai ezali na kati ya motema so ebi place lipa ezali na kati ya motema so ebi nani basukolaka motema basukolaka makolo na motema nyonso wana ebite. Oh il faut basi balata kitambala na kati ya motema ebi ndenge nini mwasi alata kitambala na kati ya motema oyebi ndenge nini mwasi esengeli aloba te na motema. Bon biloko ya nyonso oyebi te yango moni ke lelo ndenge toza boye nous sommes censés ya koluka 3e testament tokota na kati po makambo oyo eza makambo ya 3e testament 3e alliance. Nzambe apambola bato balandi biso, Nzambe asunga bato balandi biso yango tozo senga bato bayeba makambo ya Nzambe. Lelo tozo linga isusu masekite siko alobi Yesu alobi boye na mukanda ya Jean 1:1 Jean 1:1 elobi boye Jean 1 au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Babi na ebandele ezalaki liloba. Mais na tuna yo depuis yo ozali ozoyoka liloba. Est-ce que yoki liloba o eza bonzambe to yoki liloba eza makambo bato? Po na ebandeli ya makambo ezalaka liloba. Mais ce qu'il faut identifier liloba. Liloba wana eza nzambe, liloba wana eza ya nzambe to liloba yoka ki eza liloba ya bato. To ba histoire, to ba masese, ba parabole. Bon, na ebandeli yo tango bandi ko simba Bible ezaki liloba. Le bandeli ezaki liloba. Siko yo zaki na liloba nini? Yo zalaki na liloba nini? Po soki oyebi makambo no tiko loba wate. Liloba oyebi eza makambo ya libanda na yo. Eza liloba ya Nzambe te. Po liloba ya Nzambe ezalaka nde na ebande tango kaka bandi ko yoka liloba. Ifo yoka liloba na eza ya Nzambe. Bo liloba ya Nzambe nde onga na zo basiko esengeli yango. Yango monike fotokota na bino na ebandeli. To bandana au commencement ya
troisième alliance. Pour Balilo Bagnon sont besoin, et ça qui a première alliance. Et ça qui a deuxième alliance. Et ça qui a Bomoto, et ça qui a Bonyama. Mais ce que tu as dit, alliance à Bonzambe. Or, alliance à Bonzambe, il faut te le Christ. Bon, ceux qui ont dit Christ, ceux qui ont dit Christ, ceux qui ont dit Christ, tu as dit Félo. Nous tous nous Keli Félo. Nous avons 1 Corinthiens 3, verset 21. Et le Bible. 1 Corinthiens 3, verset 23. Que personne donc ne mette sa gloire dans des hommes, car tout est à vous. Que personne donc ne mette sa gloire dans des hommes, car tout présente soit les choses à venir. Tout est à vous et vous êtes en Christ. Et Christ est en Dieu. Oh, Jésus, dans le verset 23. Tout est à vous et vous êtes en Christ et Christ est en Dieu. Ah, baby, Christ inde azazam. Bino bozaya Christ, Christ inde azazam. C'est-à-dire, yo beaucoup qu'on a ensemble était sans pour autant aux à Christ. Premièrement, vous en avez Christ, Christ inde azazam. Zamba ebi mutute, zamba ebi inde Christ yo. Ceux qui veulent zo kanisa zamba ebi ebi yote. Akoye bayo na njela ya Christ. Pour ceux qui ont yebi Christ, ndenz ye Christ siko akomemayo pa ya nzambe, nzambe siko ayebi yo. Na Jean 1. Jean 1 verset 18. Et le Bible Jean 1 verset 18. Dans la Bible personne n'a jamais vu Dieu. Le Fils unique qui est dans le sein du Père et celui qui l'a fait connaître. Zana Banata na verset 16. Et nous avons tous reçu de sa plénitude et grâce pour grâce. Nous avons tous reçu de sa plénitude. Plénitude, il y a Christ. Car la loi a été donnée par Moïse, la grâce est venue, et la grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. La grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Ce qu'on a mis Christ était, grâce exacte, vérité pesate. Talamakam. Ce qu'on a mis Christ était, grâce exacte, vérité pesate. Pour yende ayaki nango. Sango yambie yende ayena grâce, yende ayena vérité. Voici dans verset 18. Personne n'a jamais vu Dieu. Personne n'a jamais vu Dieu. Ozoka makambo. Mutu atamuka cha okotika komona nzambe te ndenge na yo moko. Na lali na loti na moni nzambe lokuta. Nze Yesu alobia. Personne n'a jamais vu Dieu. Et c'est ngelo mona nzambe na nzela ya Christ. Personne n'a jamais vu Dieu. Le Fils unique qui est dans le sein du Père et c'est lui qui l'a fait connaître. Moto ayebi nzambe te kaka mwana ya nzambe kaka fils unique oyo aza na kati ya tata. Omoni siko tokomi na difficulté po bato ebele babio baza na nzambe ba nzambe. Soki batali boy Christ ayebi na bango te, Christ ayebi bango te, Christ na mona ni pete. Or Yesu nde ayebi, Christ nde ayebi tata pe tata asa pesi makamyo se pa Christ po Christ a révélé yango et pa bato yo ba yebi ye Christ et Christ pe apesa bango pa tata pesa bango azongisa bango pa tata o bana baninga mikati na nkolo yango nazo senga na muto yo yo zolanda ngai yebake na minute soko boyi kokota na 3e testament oko vivre bolamu ya nzambe te vivre bolingo ya nzambe te okeli felo pour aller na Jean 17 verset 16 et le bini te au canal Christ. Alors Bible, ils ne sont pas du monde. Bato bazo yeba Christ bazo sous ta mokilité. Na bandata na verset 14. Je leur ai donné ta parole et le monde les a haïs parce qu'ils ne sont pas du monde comme moi je ne suis pas du monde. Comme Jésus-Christ azaya mokilité. C'est-à-dire quoi? Tant ozoba makambo ya Jésus yo bandiko ba makambo ya mokili makambo na biso makambo ya mabala makambo ya ba voyage makambo ya kobota makambo ya sushi ya mokili Jésus azana biloko wana te po biloko wana nde biloko ya mokili oto yebi okufi okeli fero po ozalaki nango pe nzamba yebi yote Yesu abi yepe azala ya mokili te. Je n'étais plus pas de les ôter du monde mais de les préserver du mal. C'est-à-dire ce que ozana kati ya biloko wana oza déjà na kati ya mabe. Yango Jésus parce que bato oyo ye azoya kati na bango babima na mokili te mais a préserver bango kaka na mabe po mabe ezani na bato ba yebi Christ te mais baza na kati ya mokili mais bazolo ba ke baza na Christ. Or bato wana nyonso soki bazo sala makambo wana ye nzambe ayebi bango te yango Jésus azo éclaircir alo bibo ils ne sont pas du monde comme moi je ne suis pas du monde. Sanctifie-les par ta vérité, ta parole
et la vérité. Moi, je suis comme un tozana ngwa. So, parole la vérité. Un, première alliance, il y a qui n'angote. Deuxième alliance, il y a qui n'angote. Nous tozo babwe, bato bayi vérité zate. Bato bayi vérité par rapport na monde. Vérité ni. Oh, Yesu akendeki na Jérusalem, afuti tika ke Jérusalem. Oh, Yesu atambali kwa mai, ayepe ake koluka mai. Yesu azoi baptême na mai, akepe na mai, akepe azui baptême. Biloko wana nyonso, eza ya monde. Po ba mai ya monde, eza ba mai eza na motema te. Oh, soko lingoza baptiser na oh se baptiser na mai eza na kati ya motema. Po makambo ya Nzambe, Jésus akinde na kati ya motema. Soko lingo comprendre makambo ya baptême ya Jésus. To mona neni ni ozokota na kati ya motema na ozo mai kuna. Oza baptiser to ndima yo. Mais na miti oyebite, mais na 3e testament, okoyeba neni babzoka baptême na kati ya mai ya motema. Ngako fungola ngo, po na miti tozana po sa ya boyebi na zo continuer. Sanctifie-les par ta vérité. Ta parole est la vérité. Comme tu m'as envoyé dans le monde, je les ai aussi envoyés dans le monde. Au moins, Jésus, premièrement, a séparé bango. Bato bayamba ki na motema. Bato akota ki na motema na bango. Oh, Nzambe asungata yo ndenge ozolanda nga boye. Lilobo ekota na motema na yo moninga mikati na nkolo. Ozala parmi bato oyo Nzambe azo sanctifier. Olongwa pe na makambo ya mokili. Olongwa na masolo. Ofanda o église na biso ngala za 100% na kolongwa te boye na boye. Okolongwa te me oyebi Kristi te. Akoti pe na motema na yo te. Oyebi pe mai ya motema te. Okota ose plongeano na bateme ya mai ya motema te. Okende na njili. Bapeso mai ya bateme ya piscine ya bakopo. Babiloko nyonso wana eza libanda na yo eza na kati te. Yango nazo senga na yo ndeko na ngai molinga mikati na nkolo na miniti oyo tokomi tozesu na temps ya masekite. Tokomi na temps ya Nzambe na temps ya vérité. Tozala sanctifier na parole de la vérité. Oh baninga mi Jésus alobi na Jean 8 verset 32. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Vous serez réellement libre. Siko na miniti oyo molinga mi omiyokela mawate oyebi bandeko oyebi ba voisin oyebi pasteur oyebi mama pasteur oyebi mama représentant papa représentant ba église nyonso oyebi mais siko vérité ko yeba ngom kolonini okoyeba ngom kolonini oyebi bikeko oyebi ba place ba grotte oyebi ndenge basala ba losambo ya ba grotte mais Christ ko yeba em kolonini yango nazo senga na molinga mikati na nkolo esiko ozoyoka ngai pardon mingi tokomi na temps ya vérité Nzambe asunga yo afungolo motema okoka kokota vérité na motema no po mko kokota na motema na yo vérité kota na motema na yo j'espère mukolo wana okobeta tolo bike oui ngai namonaki Christ namonaki Marie te namonaki Joseph te namonaki Ismaël te namonaki Isaac te namonaki prophète mususu te mais namonaki Christ parce que Bible toti kotanga balobi na mkanda ya Romain 10 verset 17 la foi vient de ce qu'on attend vient de la parole de Christ mais yo siko tika ko ka parole ya Christ te so otika ko ka parole ya Christ te siko foi na yo za wapi moninga mi yo otika ko ka ke ba ebisio ke kondima na eza yake okende poto zana kondima olia fufu apembe zana kondima bafuta nyongo na yo or kondime utaka kuna te kondime utaka na koyoka liloba ya Christ soko yoki liloba ya Christ nde kondima iye mais soko kiloba ya Christ te ba maroba nyonso yoka eza ya Christ te Christ azali liloba ya kolia bafufu te est-ce que na kati ya motema na yo na kati na yo Nzambe atiaki na kati na yo vraiment bafufu kati neza ka bafufu kati neza ka ba voyage nde eloko Nzambe atiaki ya mutu ya wana po yoka yango nde yoka bien molinga mikati na nkolo combien de personnes ba voyager bakenda ba poto bakenda wa bazonga wa baluka bazonga bazaka ndenge wana masumu ezosila te moyibi ezosila te lokuta ezosila te lokoso ezosila te motema mabe ezosila te bolingo ezate bazaka ka wana mais yo sko zoboya Christ pourquoi yango nazo senga na yo ndeko na ngai ndenge to meli bino 3e testament eza pona bomo ya mutu nyonso premièrement nano esengeli ondimake okota na kati ya Christ akota na motema na yo azala libanda na yo te ezala te bateli liloba otala voisin na yo liloba na eza ya ye est-ce que ye motema na yo nde eza ye non oh liloba na bate eza ya moninga kuna non liloba esengeli ekota na motema puisque na kati ya motema nde Christ azoganga aba père oh Yesu soki sikoyo yo boy Christ olingi kaka ovanda kana vie bapesaka yo ndeko ndenge moni wana Nzambe azolakisa ngai mboka oyo okobonga yo okosala boy or biloko wana nyonso okokufa oke zero okeli fero mkanda ya Galate 4 verset 19 elobi boy
Mes enfants pour qui j'éprouve de nouveau les douleurs de l'enfantement jusqu'à ce que Christ soit formé en vous. Mes enfants pour qui j'éprouve de nouveau. J'éprouve de nouveau. Na yo qui sont pas si mususu ya kobota. Pour liboso abota ki bana wana akotiaki Christ na katite. Akotiaki babiloko mususu. Ateaki liloba alobaki makambo ya buzoba. Akotiaki bato Ismaël, akotiaki bato Isaac, akotiaki bato Jésus, akotiaki bato Emmanuel, akotiaki bato ba prophète, mais atikala kokotia Christ. Tiko tango a comprendre que non, à part Christ, mutu mususu oyo Nzambe ayebi azate. Ndabi non, mes enfants pour qui j'éprouve de nouveau les douleurs d'enfantement jusqu'à ce que Christ soit formé en vous. C'est-à-dire Christ a formé na kati na yo. Siko yo soko lingi Christ a formé na kati na yo te. Olingera ozala lingomba oyo bozokende kosakana bofandi o tokele lo journée ba maman, tokele lo journée ba papa, tokele lo journée ba jeune, tokele lo journée ba kambi, journée ba boy, journée boy. Mais Christ otika ko tsena motema te. Ndeko na sort no eza to tiko ta mukanda 1 Corinthiens 3 verset 23. Nzamba obi ba tunyonso ana ba Paul, ba Silas, ba vie liwa eza pona bino. Mais Nzamba ebika Christ. 1 Corinthiens 3 verset 23. Abi Nzamba ebika Christ. Biloko nyonso na vie, na liwa, na nini ezapo na bino. Mais Nzamba ebika Christ. Okobika na nzela ya vite. Ato zui vie, mais ezapo na yo. Ato zui liwa, ezapo na yo. Mais Christ nde Nzambe. Nzambe siko ko sauver biso à partir à Christ. Yango to memeli bino 3e testament. Ezana makambo ebele tokobanda na Genèse 1:1. À partir de Genèse 1:1. Tokozwa na bino contact, tokobanda ko solola na bino bo bazana ba ordinateur, bo bazana téléphone, tokokota même en ligne, to sala ba vidéoconférence de façon que to partager message yo eza 3e testament. Ezo dépendre na mutu na langue ya lingi ngane na yebi na ngai, na lingi na ngai, na sepeli na ngai na linga, na kolobango na linga. Yoko te yango au comprendre, au traduire en anglais. À comprendre, à traduire en français. Peut-être, yango pe, et c'est ngeli toye, ba yango biso nyonso, au traduire na chiruba, à traduire. Mais l'essentiel, c'est au comprendre, non, mais pour comprendre, il faut qu'on ait un 3e testament. Mais, ce qu'on comprendre, te, ato yoki, o yebi yango te, o sala eloko moko na ngote, po ezali loba ya yote, okoloba makambo na yo, okotikala kosala makambo ya Nzambe te. Et c'est ngeli sikoyo, na minute yo, mutu nyos po na kati ya motema na yo tokoki ko exiger te il faut le bango na français le bango na anglais loba selo za na possibilité ya eloko za na kati ya motema po la mito Nzamba linga fungola biso motema akokota te po na anglais po na chinois po na ki chinois po na ki latin akokota kaka po ayeba eloko za na motema no po a développer na yo amitié na ye, bosa la alliance, bokota na testament na ye, bozwa héritage na ye, po lelo bato ebele baza na héritage ya Nzambe te. Ki bete ana no yesu maboko esika ezali. So compare bete ana yesu maboko esika ezali. Nandimela nani ye, nandimela Nzambe na lola oyo e. Nandimela Nzambe na lola oyo, nandimela na. So otali, so tozongi na mkanda ya Nzambe. Bona kolakisa bino ke bon Nzambe eza bolingo ya Nzambe na mukanda ya Genèse 25 verset 5 elobi boy. Abraham donna tous ses biens à Isaac. Il fit des dons au fils de ses concubines. Babi Abraham apesi ba bien na ye apesi yango Isaac, mais totali boy tango bazo pesa héritage ba pesa ki Isaac te Christ muto azwaki yango. Ça veut dire Christ abotolaki héritage ya Isaac. Po Isaac avivai ka promesse nakopesa okozwa ozela boy ozozwa te et combien de akopesa ba pesi yango Christ. Ça veut héritage ya Isaac Christ muto azwaki yango ngam na dobi yango te ezana Galate 3 verset 16. Mapamboli o Nzamba prometango Abraham apesaki yango Christ. Yo soko lingozwa mapamboli il faut rendre Christ. Soko boy Christ ozwa mapamboli te po ba promesse nyos Nzambe Abraham ayebisi Nzambe ngana zana mwana te okutu azana ndako nanga eza Eliezer de Damas. Nzamba bino ekozala yete Eliezer de Damas akozala héritier na yo te. Héritier na yo ekozala oyo akouta na ba entrailles na yo. Ezana mukanda ya Genèse 15 verset 4. Oyo akobima epana mais oyo abimaki epa ya Abraham ba Ismaël babimaki, Isaac abimaki, bana ya Ketura babimaki,
Chiko na kotana bana ya Sara babimaki mais muto yaki ko pambwama eza Christ. Christ siko azali mwana ya nani? Nani abota Christ? Wala sikoyo ndeto kolobela bino. Oyo mikolo ezali koya po ete toyeba ke nani abotaka Christ. Po Christ muto atamoko atikala kobota yete. Christ eza mwana aobi toti kotanga kutwa na uti kolopesa bino na Jean 1 verset 18. Abi ya utake pa ya tata. C'est-à-dire Nzambe ye moko nde abimisaki mwana naye. Atangisaki na mama moko te ezala Marie, ezala Sara, ezala Agar. Bazwa zemi ya Nzambe te. Marie azwa zemi ya ange. Ange nde alobaki okobota. Tango zemi ekoti mwana abimaki na kombo ya Emmanuel, abimi na kombo ya Jésus. Tala. Mais Christ azalaki wana te. Tango wana azalaki Jésus yango moni batindekaki na kurusu, bazwi babaki ekurusu. Babaki c'était ezuye. Mais ce que ezalaki que Maria comprenaka Christ, mais c'était ezwa Christ te. Christ azwaka c'était te. Po c'était Christ. Ekokota ete, ekokota ndenge nini? Po epa na ye libaya ya nzete ya libaya ezalaki te. Ya ezalaki nzete oyo efandi toujours na mai. Nzete efandi na mai, c'est-à-dire quoi? Eza makambo oyo ya fandi toujours na kati ya boyebi. Bobi ebimisa toujours mbuma malamu. Somme ezolo bake. Nzete elona mi pembeni ya mai ebimisaka mbuma na saison nyonso malamu. Mais soko oza nzete elona ni libanda ya mai. Nde omoni ke soko babetisi te ezuyo, babetisi te ezuyo. Pourquoi? Parce que oza libanda ya mai. Mai wana eza mai oyo bino bozokende kosukola nango te. Mai oyo ezalaka na kati ya mutu. Mai wana nde soko ofandi na kati okosituka boye ozobimisa bambuma malamu, ozobimisa bamakambo malamu, ozobimisa malamu ata balobi pona yo mabe mais kozwa yo te puisque bakoloba mabe pona yo mais bakuta mabe kati na yo te. Tango pe balobi mabe kati na yo bakuti yo te yeba ke c'était zui yo te. Makambo wana etali yo te. Po batebele soki oteyi boye omoni etouché. C'est-à-dire ye pe aza wana alona nzete na mabele mai eza te. Yango moni makambo nyonso bakoteya boye ozo se retrouver na kati oza ignorant. Oza musumuki, oza mutu ya mabe. Pourquoi? Parce que ozwaki banzete na olonaki libanda ya mai. Or soko oloni na kati ya mai makambo nyonso kosala ekosimba. Makambo nyonso kosala ekozala malamu. Ata balobi boye bato ya masumu bayawa yo koya te puisque yo sala kana masumu te. Yango Nzambe asunga yo mutu ozolanda ngai tokoda na 3e testament to vive bolamu ya Nzambe. Nzambe azana bomo. Yesu abongwama te. Oyo ayoki makambo. To alingi asosolango. Na opesa numero na ngai. Okobenga nga na koyamba yo. Nazana numero ya 089 9 42 43 81 089 9 42 43 81. Soki oyoki makambo bien te, soko sosoli bien te, benga nga na numero wana tuna nga na kopesa réponse. Ezala na butu ezala na moi soko bengi nga na makambo Nzambe na kopesa yo réponse. Et puis nazo senga mingi na bato ba kolanda ngai. Oyo eza émission na bino. Bino moko nde bo soutenir yango. Biso moko nde bo avance faire avancer yango. So bo faire avancer yango lokumu ekozongela Nzambe ekozongela ngai te. Po oyo eza musala ya Nzambe. Esengeli tozala bien, makambo nyonso ezala bien, po tozala bien na Nzambe na biso. Yango na pesi bino longonya mingi Nzambe amona bino apambola bino akanisela bino. Oyo nyonso azalaki na ba problème na ya parti ya liloba oyo le problème wana déjà banda kozwa solution na kombo na Yesu Kristo kimia ya Nzambe la tabino. Merci beaucoup Nzambe apambola bino. Merci.